Bikini Live. Bolingo awa tozali na aéroport international ya Njili na Kisasa ya ba République démocratique du Congo samedi ya le 7 décembre 2013 esika quelques bakonzi ya mboka na biso lokola président ya Assemblée nationale honorable Aubin Minaku Njalanjoku, gouverneur ya ville province ya Kisasa André Kimbuta Yango, honorable sénateur chez Oki Tundu Peba misusu bakitaki pona koyamba kor ya grand artiste émérite Pascal Emmanuel Sinamoi Tabulay Rochero Seigneur Ley monument ya musique congolaise moderne oyo akufaki samedi 30 novembre 2013 na Bruxelles sima maladie ya tango molayi sima ya ba honneur oyo bapesaki ye awa na ba 19h et quelques na présence ya ba représentant ya ba musicien congolais pe ya famille na ye inconsolable Babimaki libanda ya aéroport. Me yako kamwa, koko na ye oyo ya moke ya mwasi, pe abanda ko yemba moko, ya ba chanson ya Tabulay. Ezala ki mawatro. Souviens-toi, malheureux, nous avons attendu le jour, en rêvant tous les deux, je crois bien que c'était l'amour, le soleil, se couchait quand je tendais la bas des yeux. On jouait, on s'aimait, mais pour toi ce n'était qu'un jeu. Toi, malheureux, où est-il ce chant d'amour de l'été? Simanango, shit ya simati. Awa na rond-point ya victoire, na place des artistes, na commune à Kalamu. Esika nzoto na ye eyambamaki na ministre ya culture et art Banza Mukala Isungu Baudouin ya mokolo oleki bango elongo na gouverneur ya ville province ya Kisasa André Kimbuta Yango balongola elamboyo ezipaki plaque oyo bagrava kombo ya Tabulay avec un partenaire idéologie na présence ya ebele ya bakinwa oyo bayaki pona kopesa ye bambote ya suka après bayaki awa na palais du peuple. Noko, abozozo andenge, ba président Aubin Minaku pe Léon Kengo wa dondolede oyo ba simba parlement congolais avec un pas d'idéologie, ba yamba ki kor, men na ba ifora makasi parce que ba zalaki yako toutama. Penzoto, ezalaki exposé de façon que ba tuba le monde entier, oyo ba koya, ba yande awa na palais du peuple, pona kope sa Rochero, ba hommage mérité ya souka. E bongo lundi 9 décembre 2013, ba konzinyonso lokola balala ki pongi mala mote ba yakomaki deja na pali peuple a partir ba 6h na 7h45 bozwa sikoyo arrivé ya chef de l'état Joseph Kabila Kabange fils de la paix akota pe a pesa ba tunion sombote pe avanda na ye pona ko compatir elongo ba oyo akutaki awa awa bozozo ndenge atelemaki pona ko pusana de façon que a déposé jambe de fleur na ye na mawebele na motema Honorable Aubin Minaku, Léon Kengo Wadondo, Premier ministre Matata Ponyo, procureur général de la République Kabange Numbi, gouverneur de la ville-province de Kisasa André Kimbuta, maire de la ville de Brazzaville Igue Gwendele, oyo pe ayaki awa pona ko représenter Congo Brazzaville, bango to ayaki awa pona ko déposer ba jambe de fer na bango. Simanango, mwana ya Tabulay ya mwasi asalaki discours na kombo ya famille pona ko pesa merci na chef de l'état Joseph Kabila Kabange fils de la paix pe na ba konzinyonso ya mboka na biso na ba musicien pe population na oyo nyonso basala ki pona papa na bango na tour na ye ministre ya culture et art Baudouin Banza Mukala ipe asala ki ye discours toujours dans le même sens e bongo na cadre ya ba occupation na ye lokweza ebele mokonzi ya mboka moyen avandati na sokozala ki te atelema pe ami kilisa lisusu liboso ya kor ya Tabulay pe ya leka na ye nzela atako pasi ezaki ebele na motema parce que auti ko perdre moko eba oyo bazalaki kotia ye poa de façon que vision na ye cher ya révolution de la modernité e simba en tout cas ebongaka nde boye parce que cercueil esika bakokundela yo noko
ba prepara yango tango ozana no na bomoi ndeke ba kundeli tabulei ezali kolakisa misala asala na mokili teyama po ete un jour ya yo ezala pe boye adie rocheo Wikili Live.